bala na nzambe bolandi wana victorieux victorieux et kozala bongo samedi le 20 samedi le 20 février 2021 to kozala bongo na salle ya armée du Sali na Kinshasa na poste Kalamu à partir ya 15h bala nzambe mutazanga te pour première fois célébration oyo ya gospel et kozala mabongo na kati ya Kinshasa na poste Kalamu mutazanga te et kozala bongo Zoé Gospel Ferius Wulu et sans oublier Charles Mbaki et kozala matata ngai moko Mister Satoul na kozala na kati ya Kinshasa le 20 février 2021 à 15h mutazanga te tous les jeunes boya to sepelisa nzambe to kumisa nzambe pamba te mikolo ekomi ya kotanga nzambe azobenga biso toya to sepela banzembo kozala ebele banzembo ya Charles Mbaki ekozala tel ke molimo victorieux tokobina toza toujours baelonga toza ba victorieux halleluya nzambe azali kosala toya ebele toya ebele pamba te nzambe aza kobenga biso le 20 février à partir ya 15h na poste Kalamu armée du Sali na salle armée du Sali toya ebele à partir ya 15h gospel munene po maison Actu News ezali ko présenter bongo gospel Zoé gospel tokozala wana biso nyonso nzambe akosala nzambe akoyembela biso biso tokoyembela nzambe putulu ekomata makala makotikala e victorieux toza toujours balongi esiatu na obine na nzambe victorieux seigneur Charles Mbaki toleka oh Ferus Wulu tokende le 20 février moto azanga te à partir ya 15h na poste Kalamu nazobanela bien armée du Sali basali tisse nyonso tous les jeunes ngonga ebelemi tokutana bongo le 20 ngai moko Mister Siatoul nakozala Siatoul oyembe.